ma parents na binotea. Donc nanda koyo on ne peut plus parler d'autres histoires car makamuna yo na Belinda. Ça va pas. Hein? Alors si je me permettrais un jour, il y a Robeta Belinda et pour toi pourquoi pas na salon. Et aujourd'hui, bazo lobela yo malamu moi mouké. Le jour où j'apprendrai que ce n'est plus Belinda et comme yo nenet, jour hollandais, on ressentir na bien. Nayara na sekaka, ce jour-là, au moment où on a un vieux lion. OK? Tu comprends? Oh man. Ce mec qui va changer na bambata, ceux na maloba qui te bambata ba reçoit. Elles vont changer. J'ai déjà payé la chambre, hein? Comment on a 13 heures, OK? Ouais, l'hôtel. Bis aussi tu changes d'hôtel. Kako to kindara na ta, comment on a 13 heures, on a bête à tour dans la région de l'hôtel à des amis, OK? La chambre neuf, ça va? J'espère que aux amuto oyoki, hein? Conseil n'a pas si au tiens on a mato, tiens on application, hein? Sinon tu vas ressentir nga. C'est quoi ça? Quel genre d'enfant? Sans Mao, ma vie est nulle et inutile. Hein? Pardon, Mélodie. N'a pas compté sur moi. Hein? Mais t'es tout d'abord, il y a un petit poteau, il y a un tindi, et même avec le bon de la Mao. Alingité. Comme la souka. Sur mon labo, la souki. Oh, Mao m'tala tsanga. Mao m'tala tsanga. Makambo désolé ka naza au courant nango ale ilo nya buzoba bobusana na ndako oyo yo muto bebisi mbongo na yo honore mwasi na yo ale ilo ina buzoba o nga yo kio na beta kango kare na mane ko zabino mo yo moko benga ngai ale na regretter na okamwe pourquoi bino mibali botonda kate ale oza mwasi na kitoko mao pe so tali photo oyo na bana na yozolanda ya libandana pona jipe yo pona mini yo pona caleçon o bazotika libanda o nini po mao lelo so abia ta pantalon ale rote mana bana anaki wanzela tango bala kama oui, bindo bande ko lela ale. Yango ndo bande ko lela ko landa mao. Nanzela. Ma ala tarape pantalon, ala tarape jean, ala tarape mini. Nyoso to mwasi bana miki bazola ta ma ala takango. Mais akomi ko se respecter parce que akomi mwasi alibala. Oza zoba vraiment. Ale, oza zoba ngala ko mona zoba ngala ko kumisa ote. Na ko ezabela buzoba. Mais on a confirmé que naza zoba. Bourrique, mais là, il y a bourrique, c'est à l'air.
naza mpona zoba nalandaki ya biema bastring bakotika libala oza zoba string eloko nini ngai maoso abi alata string maope alataka kaka string mpo mwasi epekisami teke olata string olata pantalon mais lata na ndenge moko ya normal oyoki ale elodi nyonso wana c'est déjà passé solinga nazala vie pardon bonelanga mawazo pardon je suis prêt s'il s'agit même na futa ye je suis prêt à le faire problème eza te eza likambo kofuta ye te aza mwasi na yo mawa aza mwasi obalaki ye na mbongo boma moto nga na ye apo napelisa moto te nalingaki na ye bandakala nakoboma na nga moto na nga na ye bandakala me nazalaki na besoin na yo nde obenga nga mpo na ya nga na koboma na nga moto naza tike na ye apo napelisa moto nga aza na besoin bozonga ndenge bolingola mine ezalaki ndenge bobandaki yango problème eza nango te ngai nazokende nanu prière so nauti prière nakokende pa mao nakokobondela ye kende sikoyo boma moto nakoboma na ngai moto kobanga te papa na nga kobanga te ngai nde naza a naokeka nake prière bon ça va prière te lokola natamboli mingi na moi nakeka nalongwa bilamba oyo nachange elamba mosusu nakende nga mo nayebi ye aza camarade na ngai nayebi nde nakosala na kokosakosa ye na kolambalamba ye akoyokelanga mpo mawa boyaka te tokende pai tozonge pai na nyonso oyo osali oyo na bamini oyo olandi na bilati oyo bano bakoma olatalata oyo olandi siko ozwi nini nazwi eloko te kotalanga boye te nde naza misuni boye naza deja ya kokufa naza moto akokufa bomelanga moto pardon bomelanga pepe problème eza te nakobomelanga yo pepe nakobomela yo pepe kobanga na yo te papa tolingi yo mingi mais alain faut changer eza te so babomeli yo pepe après ozomeli so makambo wana bomeli yo pepe kobanga na yo te mais yo mpe faut changer alain faut changer tika biloko wana lelo so mawa akomi mabe toluka na biso libala po tobabala biso mais ozwi libala na wa bien epuis ndaka kitoko boye ozi yango ozotika ngo kaka eza pasi ya pasi motema tekisanga pasi na motema mpenza mobomaka pepe yango nasala nini camarade nga na lilingi olingaki aperde libala kitoko ale esala noki papa transport eza pasi Belinda! Mama! Nalobi. C'est quoi place na next abimaki? C'est quoi place akete? Nzambi. Yo mbilo bolinganga kana sila kana kofinga papa abino mikoni so afinga kanga zina sambo ndenge na za. Tiro to papa na bimisiko. Yena na téléphone. Bino! Prête-moi ton épaule, que j'y oublie mes peurs, et reste cette épaule, que j'y allège mon cœur. J'ai peur de voir ce que j'aime s'éteindre devant mes yeux. Et maintenant que j'aime, j'ai peur de ne pas vivre assez vieux. Si tu savais comment je doute, parfois si tu savais, souvent je doute de moi. Si tu savais les choses que je ne dis pas, que je ne dis à personne d'autre que toi.
Souviens-toi de seul au monde, tu m'as écouté, mais j'ai peur d'être heureux et donc de t'ennuyer. J'ai peur de ne plus. Eh, maman, attends, akangi téléphone. On m'a dit makambango. Wow, nzambe ngabano yoye mami. Comment je doute. Parfois, si tu savais, souvent je doute de moi. Si tu savais les choses que je ne dis pas, que je ne dis à personne d'autre que toi. Si tu savais. Maman, bano bakubomisa nzambe. Omoni akangi téléphone akangi. Tala, soki nazwi nene tindelo na koboma ye. Mais bano nzambe wo. Oh, ni surtout na boyela ngani na mutu. Nga bamba na bana kelasi ngana ba. Yeah. Respect na nzoto na ngai mama ya bana. Ekozala lisusu te. Papa. Mao. Bonjour, Mao. Bonjour. On comme Mao. Azate. Mao. Nini bakuongea ero nini mama? Okomi lokwa mwana moke boye. Ondiko ozaki na ndako na libala te Mao. Nini? Okomi lokwa mwana moke ondike célibataire oke ozaki na ndako na libala okomi koya kolalela bandana minute. Te boye te Mao. Mao boye te Mao. Dala zona kiti pa kana. Sale fort Mao kite zate vanda ta anga na nga pressé. Nini ngona se fort. Mao ndifisa la. Alliance o latina liboko Mao. Camarade na. Ebele bazoluka te batia banga alliance na liboko Mao mobala lati alliance. Okoko limbisa ete. Oye na o marché na banque na sutuki na pongika liko alliance. Ezaka o wana nga na yiti omonga na longo na zo ya mbangu boy po ekamusi ngai. Ala ko vana na bar tendenga na moni Alain. Milanga masanga entouré. Mao ni zo luka. Olingo za femme libre Deye bisanga iponga na misu misama lisusu te. Kana la mona ya. Non na mona ya ngoti. Malembe melana fanda na kusolo la fanda na. Afanda nanu. Fanda nanu tini bilinga. Malembe te. Mais fanda na ngana so akisi yo na so akisi te na yoka bona to so la bien na bien. De bela susu yo na ngo awa, ne bela pressé nyo so côté na ngo na lopangwa. De pour expliquer nga na lata alliance. Yo na ma chère, na lata alliance mina na mona te. On a mon alliance. On est là, on a ça prêt. Il y a rolongo na aussi qu'on a pèse sur la boîte. Eh. Tu m'as fait l'alliance. Ni na zana zeki na pressé. Donc ma camone so yo moni alliance sali. Donc elle be la mutelo te donc ma benanga pour ne pas parent nga. Ah c'est pas bisoti. Pas mais ça te mais yeba bi ko limbisa. Yeba ko limbisa. Mobile o ayo moko. Ala tu alliance. Ozoko ko limbisa été. Mais nga tu zona ki problème moko bo. O limbisa ngai. Nga na camarade na yo mais mobile alongo le son na famille na yo ozokoka olimbisa ete ezani ezani Mao ezani nga ni na zande zo mwana na ya pressé awa ngena ke pande ko nanga induit love ngena ke to ba biloko nanga batikela nga passer nanga mado kungeni na tiki biloko wana kuti na za pressé fona zwango po lobi na fete nanga na okende mais na eta na moni ale et c'est pas singa te Mao luka solution luka kimia nini Mao zo luka basa mingi te Mao ba camarade ba mingi te akopesa conseil ko anga melody basa mingi te ngako na ko sepela kutu lelo tika libala menga zo linga yo za la bien po olongola biso soni na groupe na biso Mao nini ko nini loba liloba monga na kenga na apprécier loba bonga bimia zana za banzele bele fona ke pepa tosha please Depo ya ki lobi azobenga ngai azozwa ngai te lelo nde mama yebisi ngai lobi abenga kinga na leka kuna pa ya ni na flat ya major zolo sanoki lobela ngai loba moko po o eta on ya kuti ale a trois camarades nanga et sepeli singa iti ba
fille bazoluka na bala so bakuti na ekola baningano amoni baningano la masanga oyo ya meli etouble azu baningano lolo osuka wapi mao nini kaka mao nini ko obosani ba fille tozaki nango obosani nini msuba ero bazoluka kuti bazoluka mbala kosombela te lamba yo zaka bien oza bien mobali nakipaka o bien alataka o bien olia ozanga keloko te kana likamuke wana bomela pe mutu te ko limbisa ete boni mao nini kaka Mao, on va le roter. Mao. Donc, il y a souvent le lobby qui n'a aucun boy. Mais le lobby, on va la kiné. Tu n'as pas perdre de temps à arrêter. On va pas te. Comme baba. Donc, soit Amélie Massam. Est-ce que vous m'avez dit? Soit Amélie Massam, il y a un comportement, il y a un mélange. Il y a un monde qui a battu son nom de comment me Massam. Est-ce que vie à moi nana bat moi nana sama na bukeka bakata tata kwa ale akini kozo moi nana ota bébé sipe de pas vie à moi nana o bien mota ngai nyesto zolo bana nazo ezotala ngai te nga problème na ngeza nde limbisa ya za mobali na yo ma olimbisa oza kamana na linga ka mingi sona linga ko mingi te sona linga ka ote no moni nga nazo bepsa ba air na nga ko ya te na futa ba transport na ko na ya oluka ya kitsa motema melama ya pio kitsa motema ya olobini lobani te lo moko se pesanga na ke ko ebsane ma copine nanga kitsa motema ya libala basakana na ngoto yo suzo libala na o ya limbisa za mobali na bo umeli umeli bo umeli ma yango sanga pasi so bakamadi mususu ba yo kitala kaka yo limbisa ya ko sala nyeso tuana Mao. Takandeta na kuti mobali ndo na so yo moso ko moni ko kitsama ya misu. Ala leli penza mesa boye. Milangi. Mbisa ya. Ko sala nyeso tuana. Mao. Takandeta na kuti mobali ndo na so yo moso ko moni ko kitsama ya misu. Ala leli penza mesa boye. Milangi. Je me souviens de tes exploits, je m'en souviens. Je me souviens de ton amour qui brise tous mes liens. Tous ceux qui t'ont croisé ne sont plus restés les mêmes. Toi qui approches l'opprimé et lui dis, mon ami, je t'aime. Israël t'invoqua pour traverser à sec. Ceux qui ont espéré en toi n'ont pas goûté à l'échec. Personne ne peut te sonder, même pas les plus grands évêques. Toi qui mettras terme à la mort et la peine avec El Shaddai. L'éternité ton trône, la toute-puissance est ton nom. Toi qui vis à jamais. El Shaddai, l'éternité ton trône, la toute-puissance est ton nom. Toi qui vis à jamais. L'immense univers que tu as créé ne peut te contenir. Le ciel est ton trône et la terre est ton marchepied. Ta mort sur la croix, inoubliable souvenir. La couronne d'épines, les clous dans les mains et dans les pieds. El Shaddai, l'éternité
jamais. Oh, El Shaddai, l'éternité dans ton trône, la toute puissance est ton nom. Toi qui vis à jamais. Oh, El Shaddai. Bengaka yo mama ndenge nalobaka ntango nyonso apesi yo nkombo ya mama na ngai po olemisi motema ozonga na libala na yo c'est ce que moi je souhaite ndako na eza kuna awa lisusu te kasi okomprendre ngai mpo okende kuna mpe change ezali makambo na bino mwasi na mobali na kati ya ndako eza makambo ya bino mibale bato misatu te toujours ezaka bato mibale donc so troisième personne akoti esili makambo ebele même kutu biso baoyo kotisaka biso te koma ndenge wana eyeli yo kamwa conflit moka mokende kati ya famille kendi pa bandeko ya mobali na yo koza awa te basemiki bato basola makambo ndenge wana eza biso te je crois que c'est clair tena kotika yo sikoyo ozonga mobali na yo continue vie na bino vie na yo awa te vie na yo yo na mobali na yo je crois bien c'est clair ce que j'ai dit nakoki kobakisaka mwa liloba moke liloba na ngai nabakisa yango mao ezala mbala liboso ezala mpe mbala ya suka soki ozwani na mobali na yo okamataka biloko okimaka na ndako oyaka nga mpe nde navai na tata na bino lelo tokomi ndenge tokomi mbula mpe bino bokomi nango topasa mpe na baproblème mais tokangai kaka motema libala soki osobali mipesa kombo ya supporte mpo eza kaka to banokutaka bolamu te pasi mpe ekoya mpo toza bato soki eye kangi kaka motema soki ya kobongisa eza ndenge papa na loboki mpe basemeki na yo bobongisi na ndenge esumaka mwana te mwa likamuke eye ale ozwi biloko bimisi ndako na ndenge eswi biloko wana te na banzi oyoki tata no ndenge alobi tozokamata yo tokende kotika mpa mobali na yo respect na mobali mpe na mobali nde kisi ya libala yango wana depuis ntango yo oza na kanda kozwa décision te faut d'abord réfléchir tuna baconseil basalaka ndenge wana moninge tala likambo naza nango nakosala ndenge nini yo osilika ozwi biloko mobini so biso na projet de faiblesse parce que sikoyo soki abwaki biloko libanda ala c'est autrement alakofita biso bamana yo moko bimisi biloko nokenda te vous ne voyez pas ça banzi oyoki bino bolobi bon sikoye parce que bolobele mokolo azalaki awa tosolaka makambo ebele toyebisaki mpe ye oyebi asalaki po aza bokele mwa toreproche mpe ndenge wana eza te tosolaki makambo ebele amikitisaka afukami te awa fukami asengi pardon ili totikaki ye tokotika ye te tokotika mpe tokoyebisa mpe lisusu ntango mpe tokotika na misuni tokopesa eso toli c'est tout nga bamba na bana kelasi nga na ba respect na nzoto na ngai mama ya bana ekozala lisusu te ngai kashala ya nse Bonjour papa. Bonjour. Mais Binobo, Kindo Kite, hein? Boistani, Boy Kosana ni na Bino, hein? Boy Bigana Yina Bino de Bosana, Bino Potel no Bino Foma, Bino Bala, Momi Tanon de Bolati. On est Kindo Kite na Moyo, Bozo Lokabatu, Bota Muninga Kutundenga Lati, Bota Bino mi Binde Bolati. Na boyebi ke nazaka na kanya na bino mobali na ngao kengela chaque jour mwana nga lala ndako te likona bina bateli bozo lataka o bateli ni bosaka na ngai boesani na tumo boesani ngabo bolukira nga problème ni bala nge kufa likona bino mwana nga zaki na makambo te akote la rythme bino yelateli oyo elateli ni bima na bima bozoka te
tabila mabala bando ki obo soya konloka batuna moi vraiment. Bobima. Zizi. Bakende caché. Hey, arrêtez. Donc ça la semblant. Tout simplement parce que mon ninga na vani nandako. Mais ba yaka wat. Malali boso moni bango. Mais chérie. On ça c'est comme si oyebi bango te. Revenez les enfants. Yo boya ba ba kota awa. Parce que na bengali mo mabeni na sali. Ba yebi adresse parce que oyambaka bango. Muninga na mo mtapesa bango adresse ngai. Na boy ndo kangela kangai. Ce n'est pas parce que naza wana que obenga na bango. Laissez. Belinda. Ici. Oui, papa. Baninga na yo? Belinda, ça va? Toi, c'est qui? Viviche, papa. Mais yo, on y bosse benga na bango. C'est quoi benga bango suba fanda pona? Pour laisser na suma baba non, tu n'as pas fait. Oh, ma copine. Belinda. Papa. 5 minutes. Oui, papa. Kanga bamba na bana kelasi ngana ba. Respect na nzoto na ngai mama ya bana. Kozala lisusu te. Ngai kashala ya. Ke moyo penza. Belinda. Omoni ko découcher nde luka ba problème. Ya malembe te. Makamba malembe te. Siko lelo za un jour à classe te to ekotala yo, omoni ba conséquences biso to sibi. Hein? Po yo découcher. Mama malembe te. Ndi pe bagangi biso sali biso bien te. Ekisali biso bien te. Moi ko to umele ate to kende mba moko. Obike Belinda répéter ba découcher bongo te masa. Ya bo futi na ngate no. Ba découcher bongo te. Ba bisa kiyo avant ko découcher pour tunaka. Pardon. Obike bo comme ça va. Ko sikri papa sikyo. Papa mtamona ani cool bon. Eh, papa sikine tu. Mtangende ko pela mom kize mama mais papa pena pose. Si to mingi penza yo. Loni. Mingi penza yo te. Ce qui va obenga na biso mingi mitande olati. Te mbali boso mom talati. To kende ku. Obike ngene to za to ko banda te position na kutia. Kende pa. Mais on nga zo chauffer le quoi mota mbabo les opela. Non que papa boye banda kala. Yo zana ndaku fa tuna. Ya futi na te tala kandeza boyenga banda makambo wana na bimasu. Te ko baka makambo wana te faut déterminer bando découcher. C'est faux. Yo ndo zo ali kambute. Obike neza na mavinga conseiller biso boye. Tel les garçons là de 12e chanson faire conseiller ki biso boye. Obike na regretto déconner massa. To tambwa to ke. Obike Toi, viens. Viens ici. Rappelez-moi les sous combo na yo. Nani? On m'appelle Bibiche, papa. Ah, Bibiche. C'est bon. Bah parlons na yo bazali. Oui, papa. C'est bon. Tango bimi penandako. Olati obimi. Papa na maman bazali. Si, bah mon qui papa. Très bien. Oh, boza classe moko. Tu as quel âge? J'ai 17 ans, papa. Ça va. C'est bon. Allez. Maïelle est dans la classe, hein? Merci, papa. Au revoir. Belinda,
likambo na yebisi yo lelo simba yango. Fini, fini, fini et alors fini. Namona yo lisusu na bango te. Eloko na yebisi yo simba yango. Maintenant je comprends et Kiri ozali wa yebisaka yo. Hein? Et même ton ongle, hein, Major Zolozolo. Akomi komona c'est comme si ngana koyi kopesa éducation na bana malamu te. Et tout simplement parce que Kiri au côté mabe. Fini alors, fini. Entendu? Oui, papa. Belinda. Belinda! Et puis Belinda, avant là qu'il doit changer l'ambana. Mukongwana otigana libanda. Mais bilo bosoki grand zolo ba a raison, hein? Mukongwana libumwana zotika polele ça pour na yena mobali obala eh. C'est pas permis à tout le monde battre la ngonga au felebo. Oyoki olongo lango. Bonjour. Bonjour. Bazate. Bon, papa. Ah, yo vraiment. Tu peux n'en quoi moi. Ah, nieka piaka. Bongo yo rope maté zo benda bendanga ko sima boy. Sije. Oya sawa na lubandi na. Kasi tetele ya bana te papa. Nani wana zakolo? Kasi nipsuke leke mbali nanga te papa. Yo yaki kulela na ndako. Tala makamuna zako mona. Nani mwanendo mwana Belinda bafata kasi paya kamalada mubadi. Hai. Kumi sisi mubadi. Siko aya kusanya. Papa, isa pandeko ne po ye utuna ya usala ni. Na lubie musala na ye nini ya. Me aye kutela ndeko na ite papa yupi ko lubeleke ko ko yoka. Ngana jinga kama kambu ya ndengu anatie. Tuke namoye sushawa te. Papa, yende ba tie responsable makamba po akengela ba Belinda. Yango moni akomile msuso mona etongo azongi pokwa po akengela bana wana. Unika kuluba bazo soko koyoka papa. Nakulubila ye. Ti oloba nini? Nakulubila ye. Ukansingana kubanga ye. Boyiko. Mazolo kutaza munele moko na fita kasaka ye. Soki pazungisa na logi yengwisi. Siko zoba pamba. Nakulubila ye. Makambi beleza kusala. Confiance ya mutu zaite. Sutu mwana mubali. Nakufaka ya. Tika maiza makamba kolobela te. Makamuni nukuta. Usaka na sumi nini yango. Papa. Ah, en tout cas mayuva. Maman. Belinda ya kiti. Oh pana yo zana. Allez mettez debout. Tu as un problème avec moi. Problème nini ozana wa tuni so ozana nani? So le bika ke ozaso pe nani ayo kiti sili. Papa, au solo na semi que tu ne sois na zana. Kuzala yuna ni taringa. Oya fataka saki mwana libosuna. Yute bandiku ya mubaite bakamaladi yo lisusu yao. Nazanya confiance ya mutu te. Ngana yipona bibile ndiku yo. Alors, uya kuvanda kao.
soki nazungi awa namona odisiste ani kumona kuzwanga mabe mambo osalaka mpenza papa aza ya raison makambo dani mpanza azoloba yango oyo mpenza ozoya na ndako kuna kolelalela kopesa barapport yo lotika makambo oyo oyambaka bapaya na absence ya mobali na yo ozokontinue kaka olingi su oyo susu abebisa su oyo atikali wana ezalaka te yaya. Papa, moi je suis ici pour une mission bien définie. Hein, celle d'encadrer les enfants et si je n'ai pas d'autres intérêts. Bon papa, olimbisa na loba na lingala na lobi naza awa pona pour encadrer bana. Yo kanisi lokula yo lobi na français, moi je suis pas étude. Hein? Moi je suis étude. Toi lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Ce n'est pas français. Février, mars, avril, mai, juin, juillet. Oui, tu sais, ouais. Le 25 décembre. Ce n'est pas français. Noël. Le 1er janvier. Ce n'est pas français, le bon année. Major, ce n'est pas mon français. Et là, français, quoi, tel ça. Eh. Dis rien. Ça, c'est qui s'engage. Maman, papa, eh. Ça, que vous t'y faites. Bah, il y a qui beaucoup de missionnaires, bah, ils vous savent que vous avez. Esclave en Sowe. Eh. Alors. Papa. Alors. Alors, Jean le Goula, ça venait c'est sur les mains. Les Anglais, tu vois. Les Anglais, papa. Jean le Goula, client cool. Mon parrainage. Ouais, les Anglais, allez, Lunga, coutez le sous-ma couloir. Moi, on a 20 ans. Mukolo na guya, oyo na idia we na moniete. Na yaki pana papa ni ya zizi. Do makambo papa lo bazokosa bandili bo mata yo mu. Afate ke si mwana mususu. Yebe bana ga ni ba Ah. Mais que soyez côté abo kilo zele suka yete papa. Mwana bato za ya nlemvo ya tikali. Tika sala nani naye. Ezala te penja zizi. So bazolo na beli ka. Mais que fanda te papa écoute abo. Azaite. Bakendaki wa. Na lo bana te na lo ba makambo biale so nyoka na kata ndaku oyo. Do bien moto. La ngwa ku. Comment il faut bannir toutes les idées. Tala si je na yaki nango. Tata yomo. Ya papa ngala otema te na on fona lobela. Omoniko yo penja so problème so yeli na kata ndaku oko. Luka Jean Saka na Lili Makaya opesa bomba problème na yo parce que biso to lembi ko yamba ba problème na yo. Ezala te yo mo kolo bozo comprendre ka te ko luka ka makaya. Ah, di. Papa yosani. Papa na makambo nyonso nayebisaki yo makambo oyeli olobi yango tokei. Hein? Papa kande tosololaki yango wana toye kotikela mwasi na oye wana toli na kopesa tonke mama oyo elekaki tobosana yango toza bato bisika bato bazalaka mabe ezangaka te mais nzambe alobaki tolimbisana pardon osengaki tomekaki kosola na mwana ndenge tolobaki mwana mpe akitisi motema mema sikoyo mwasi na yo mpenza na motema ndenge mobali amemaka mwasi bamakambo mosusu wana omekana kobosana yango papa omesana osokomi deya responsable botia nano bambula na bino pembeni bozwa sikoyo baresponsabilité na bino botia yango liboso tolini yangai napesa yo kaka yango wana tosa mwasi na yo yeba kohonore mwasi na yo nayebi te papa soki aza na likambo kobakisa ngi papa ngai nalingaka naya te mpo na ngai déjà c'est déjà réglé donc il n'y a pas à corriger mwasi ali mwasi na yo toliaka bambongo ya bato tokotika vanda pana epai na biso te place ene epai na biso ezalaka susu te mbeto ne sina tumba yango ekenda kala sina tumba yango sina bosana yango donc papa na mariage faut compréhension mutuelle ezalaka conflit na bino mike mike na kati ya foyer faut savoir que gérer yango bino mibale surtout ça ebima libanda te parce que la troisième personne qui s'ajoute ayaka mpe na makambo mosusu tamoza kobebisa tamoza kobongisa mingi babebisaka papa ndenge nalobaki na ndako bato nyonso bamonaka bino bobandi
On a estingoté. On a estingoté. Il y a des troubles, il faut éviter ces histoires. On nous a tourné tout autour et surtout Bassi. On est Bassi, on a bien Bango, hein. Manga hotel, manga hotel, n'engagez pas. Toko, c'est comme on est hotel à Makassi. Et bien qu'on lit un moment, on a un petit peu de couilla. Si j'ai la base, on a bien bolanda dans la balabala. Et bien noté, excusez beaucoup kilo. Mais on bisous dans la cabane, balini sur la balabala. J'ai la base, one. Qui toko, mais t'as la un petit peu de bolanda. T'as la cacaillou. Donc je crois qu'on a passé de mon côté. Je te connais bien maman na bino. Vous te connais malam. Oh. Mobile na yo yewa. Ni mbali mi barete ne bi ye. Na mariage nyonso fuiba. Ulimbisa. Muni bala seli kama mbeba muke. Ubeng bino mi bale. Ufai na bino tala na muni buyi ye pa ko comprendre. Tango muni li kama mabe. Bibi na bala ukangi. Ibaka sio BBC déjà. Et le coup, moi, c'est mon bail, et puis il est mal. Il y en a de même pour l'homme aussi. Il peut avoir un bébé, il peut avoir un bébé, donc je suis bébé ici. Le coup, moi aussi, comme nous sommes ici, il dit, le salon, la chambre, bon, c'est comme on planifie et c'est terminé. Et puis, dans le mariage, il n'y a pas de démocratie. L'homme, c'est l'homme. C'est lui le maître. Maître, il va arrêter. S'il n'est pas là, il n'est pas là. C'est pas le jour il n'y a qu'un seul, c'est l'homme. Pas de démocratie. Démocratie pour la politique. En mariage, il n'y a pas de démocratie. C'est l'homme qui décide. Il y a une décision. Il y a beaucoup de gens qui ont des moi, ça, je ne tolère pas. C'est que 3 jours de pain, c'est grâce à ta mère. Pour Nangaï, où il y a 23h à 23h15, moi, c'est comme ça. Donc, tu oublies tout, et c'est terminé. C'est lui le maître. Bossana Nyonso, ok? Maman. Na banga mingi pesa koma mama nangani banga mama toujours osala nyonso ekekaki aza mobali na yo bozonga bon terme nde bozalaka papa nzambe azoloba mobali linga mwasi na yo mwasi tosa mobali na yo nga mpona nga na soki kaka. Merci papa maman na nyonso bosali bolakisi nga mpena boza chérie, tu viens. Vous avez papa, vous avez un vrai parent. En tout cas, encore une fois, merci. Vous avez encore remercié Binoté, en tout cas, merci beaucoup. Mais viens, chérie, tu viens, non? J'ai pas de bière, il y a pression. Classe, il y a des gens qui ont copié la classe, mais ça n'a pas. Je suis dans la classe, classe 5e, 6e pour la classe. Ah là là, on est caca. Moi, je vois qu'il y a une classe, mais il y a un monde qui a joué. Il y a un doublé. Il y a un monde qui a doublé. Tu as autant la caïna, tu as triché la tembe. Tu as triché, tu as comme un cabo. Tu as triché. Comme ça. Ah bon? Bonjour papa. Bonjour. Bonjour Tang. Mais la balabala, vous voyez, vous parlez? Non, bonjour déjà. Babengani biso. Siko to fandi na nuyo si ça va couper bon. Babengani bino. Voilà, vous dérangez la classe. Eh, retard. Toi, c'était qui encore? Bibiche, hein? Bibiche. Papa, excusez, permettez. Mais quand on entend moi, ni une tête à cava, bengani, je peux pas Minerva, tellement que Minerva, Mikolo, ma fille, rien que pour Nayango, Ezali Kambagosel la gêne. Hein? Papa, camarade. Ben oui, il fallait venir, il fallait le dire avant. Allez, Bibiche. Ça, tu t'occupes de ça avec tes amis. Merci beaucoup. Ok. Au revoir, papa. Bibi. Au revoir, papa. Ça va aussi, toi?
ça non. Amna sengi musikate. Wodi kana sepelite. Surtout yo. Osenge mbongo pwani. Oza sampideur bondeni. Non non lobi na ko. Osenge mbongo pwani. Non, obika se foroza na courage. Courage, yo ndoza na courage ba nguba. Ko la tsamba mbongo pamba na. Ma copine, bokabola ko. Bokianga te. Boni bisenga senga bo. Iboso mtafuta ko minerva. Iboso mtafuta ko minerva. Sengi, so na sengi ndolo. Le modela kanda papa no senge pe mbongo na facilité ko likambo ate. Obika to mbanga ate. Nanda kuna e. Kakana yanda kuna na mwasi na bana. Ya so na mema poalu takanga na zali. Ubali penda tata. Na banga na nini ya papa langa ponga ke banga e. Botema comme se fogolo balanga. Moi sengi mbona sengi hotel. So mona sengi to panzala mama. To panzala mama. Ibishe toke kabwa mbongo. Bokabola. Kota ba pesa bise. Bokabola. Bonjour papa. Bonjour chérie. Maman, il y a un problème. Est-ce qu'il y a un petit papa mbota? Attends, vous avez ça au talent, Nino. Maman, non, tout non, répondez, il y a problème, Nino. Eh? Mama yo telemia. Mwana oyoka te. Mama mnyoto zeleka ndako wana ko yemo kazolinga bongo. Et puis ba pekise mama oyo koyamba bapaya na sansa mobile na ye toke kutena naye. Soit disant soki ndeko mobile na ye. Vani pe na ndako. Papa sepe na ote papa gangeli ezala te. Na âge o aye ba obende mato ikombele fa pa yoka. Ba te belé bazo telenga ba fe belé ba telenga na baluka libala. Ya vani libala bien penza boya ko vani mobile ne calme te. Ezaka te. Ce boy penza nga penza ko na lat na ko kenga nga soutenir. Ok, donc on était bon ami. Papa no kenga nga soutenir. Ko ezaka te ba kenda ta. Yo ko obi ke yango avana na libala calme. O ko fela te ka yaya na yote. Na tangu ya no azana pasi yo. Mwana muka beta kambunda bakolo pe babina. Mwana muka beta mbunda yeza mwana muke ba betele mbunda kombele fois po yoka. Yo zalile ko pese ya no toli akoyoka. Papa yeyo ti. O mwende papa da lembi. Papa avana se poani. Eh mama. Ngakuti soki makwami buzobo. Hotel sushi du kolo kunate. Alors. Hotel ko poke mwana babuzo papa bala bakeyo mto encourager mwana wa mwasi. Papa kutagangeli mtoto kute. Auto kuna mwana mobali. Avani pe na kitanga nzami. Lokwa yekolo ndako. Ezaka baba okufa ezaka pona bana ata kutu balinga bana ngo soki azaka na retard akobota azwi bana yango ne fata ya na so mala lez mama ezaka te mama na ngai ezala te likamba boye yo kovanda boye te mama ngai ya kukende pa ya bukilo na koyibisa iso kutukutani apekisa bakamaradi na ndako kuye liboso bazi bana kende poto luka yeto moni ete bakamaradi napenda ya na bino matoi na lobi bakamaradi babomaka mboka bakamarade soko ezale ya mwasi ezale ya mobali bazaka kamabe. Et puis so ba pekisi yo ke bakamba ba visiter ba ya na ndako na yote ko otiki kaka te mama. Moi no kolobele ndenge nini. Donc elle pas tozonga mama. Mutu avanda ka ye moko te azanga ka baninga akovanda na bango te. Ndebi zale la baninga ne bazama be. Na oloba suite na omoni mamba famille bino na lapi na skoli maboko langa bo na okota su. Ah, ya mwana nanga osokoli maboko ya yonde na ya kotia muno. Ya sana dikamba bala. Dikambu nya sana ngona. Lelo nalo bya kozo mobile te. Rubi yeko. Papa. Alors. Na moniko mona ndako bolinga ko toucher nga mingi. Mambali bana ngetali bino te. Bomela nga moto papa. Nalo ba kombele fa botika nga na vanda na ngai. Botika nga na vanda nazo loba boyoka te. Ezo yindela mino ko boko kata ko kuwa misu te ka ngai. Na bi bomela nga pempe papa likam nini. Na boy na ngai. Yongana na yeto kwa mobali na poli. Ingala uzushi kabamia nga moto. Yongana pino so boyoka te na ndako ko mona ko tumba moto. Ya ko tumba te.
Ya kotumba. Ya no ke ko bomango. Ezopela kuna. Ya bidi yo pe mususu. Okay, kuna mwana. Okuti bakamaradi nanda. Mbelo tindi kiena libanda. Nagangi nakusimba soko. Koloba na munoko ngana lobaka na munoko tena kutombolo na kiti na bwaki yo. Soko betinga yo kaka. Nalubiye kaka. Aza kutala ngaka. Amonga nani. Ngana lubiya kati. Hao bumingu munaka makuti hawa. Yangu posa yanda kuza kuchela binti. Soki bayali bumaka bangonza. Alors. Ata bomi bangonza bako ya bako kuta moninga na bagwa zolia na mesa. Bako vanda pe bako sulima mboko bako lia. Bako kimango. Fauti nyonso bango moko zizi. Baza kupesa mutuma kaki. Mutu soka yele lwadie. Lubiade akukim. Abanda kuyaka kaka. Siko decision ni nozi. Okay ko loba kuna. Decision ni ngana kuna. Na kuzunga na muna na bukila. Bakamera. Abuma bebe. Abuma bebe. Voyage Marie Molato na como camela c'est bon. Ah, postura ma narega. Ah, postura ma narega. Postura narega. Omekina leta oshimba mi. Postura narega. Papa Kimuta na Kinshasa. Postura narega. Moise Katumbi na Katanga. Postura narega. Major Zolo Batika yo. Postura narega. Papa Zaki. Mama noza mama na mbonga ko uluka mama te. Pondo yeye na kaisi ka. Ndenga bocho de pa kuti. Ese mama na ngala ko uza pena problem mbwe na wesenga mama conseil. Malamu kazi ana bengi. Obi papa Zaki. Azati. D'accord. Esikizenga emso bando samusana kuizi nde na katio na yaki to solola neza problème oyo dérangenga yango na yaki na mekano ko expliquer yo Lobakasi maman eza pasi au moins nde bobotaka biso pour un jour biso peut to aider bino moko pe bobenga biso l'avenir de demain ndenge eza boye na regretter makasi soki bino moko ba même ba parents ngo bokomo contribuer pour na kobeba na biso soko moninga na se déplacer na ye awa pour na comportement papa sali ekokai ko kozala bien soki papa moni biso na mabe apekisa biso mais même papa wana akomi ko contribuer pour na mabe na biso na kokata na mokuse naza desi maman naza désolé na façon moko maman na ndimaki te mais loba te eza na courage eza nini ozoba papa asali nini papa ndenge aboti Belinda eza ndenge moko aboti nga ndenge moko aboti Joël ndenge moko aboti Bibiche nzoka papa monaka ne biso bana te papa koma na ye kobima na Bibiche pesanga na okiti na mema mboka neti pesanga kiti oye ovanda Bibiche koma obeta masolo kaka nakoma na vie na moka sala nga na sala nakoma na vie na moka sala nga na sala zelana Bibiche ndina mama buti de toyaka yo ebi Bibiche te totambola ngai Belinda Joël na Bibiche wazaka mwindo aza mwa munene boye par rapport na biso nyonso yende mutakoma obima na papa
Maman, non, quand on a offert de te pour y léquer la maman. Ma maison léquer la ngaï. Des papa sali bibi chinde mo pas pour ça la ngaï. Maman na offert de te na obanga kuta ngaï awa. Nenge kana so maman bomba ngaï. Mais na lobi fanda te mo. Maman nenge sali bibi chinde pas pour ça la nga maman. Ah. Belinda yo kite. Mama nangai. Mwana ngai. Tu bande ba camarade no ba kota kawa yo kota ba bolinga tata na yo. Mama na yebi loti. Mwana ngoza ndoki Belinda za ndoki. Yo ningo ba ke ndenge mwana na kota ka yo yebi ngote. Na yebi loti. Ba kota na kata ndako pona nani. Ah. Yebi loti Sephora. N'habitez maman taille mon vraiment. C'est fois pas ma cambo ne beau sali, bicha sali. Tu n'as ni fois papa un biso vraiment. Ah, tu y n'ingolo ba ke yo yebite. Maman. Yebi sanga kasi yo yebite bana ba yak a pona nani. Belote. Belinda, mais bino moza bandoki Belinda ko bombanga. Yo ngai linga sona kufina mokili eza pona yo. Soki bano ba yaka na ndako pona yo te. Est-ce que be camarade ngai linga tata bino? Yebisa ngai. Mama akena ngana obanga papa ya okuta ngai. Mama nanga. Batu boye, boyo ka kindoki. Yimo ka sokanga nanga, nzoka te yimo ango sa sécurité na bana te. On sala ka sécurité na bana te. Yimo ka soni kama nzombe nanga mama nanga ko kufa nzoni bala ko ndenge ni na kwanza. Boya ko yo ka ndoke mabanje mo ta ko basali ngai. Abuma bébé. Steph Assosa au plaisir. Olivier Moukoko. Abouma bébé. Abouma bébé. Voyagez Marie Molato. Na Congo Kamela c'est bon. Poustura ma. Narega. Poustura ma. Merci. Yo, ozandoki yo. Yo mwana ozana ndaku na ngai, ozoe pe Belinda. Nzoko ndo obimana mobile na ngai. Wona parala yo. Okindoki te yo mwana mukie ajo yo. Ebimana tata ko bota yo. Tata camarade na yo. Kindoki te. Wona parala basawa. Basawa. Nasa tuna yo. Basawa. Malembe te. Yo mwana mukie ajo yo. Ozoka ta soni te. Otula. Ndoki. La sabu sa mwana. Mama na yo. Bena ngambanda na mama na yote sai mama no ndani ngambanda ngate bena ngambanda bisa mama na to sola ngana ye bisa mama na yo na la kisi yo pesa resta donc luka mama na ajila yo mwana mkiabwe mwana na sante c'est impoli très impoli na sante ninga ngambanda ngate qualité aji moko wapi mama na yo azanga éducation impoli nyama mama pola oh te mwana ngapani oh pe mwana ngapani ndoki na parana parana babima parani ndoki nyama moyiba mona ndoki ba karte mo yesuye na sinasuye luka mtu mbaya yo luka aje yo ngai yo oyebi ngate mwana yo luka mtu na ngai yo osale lokote tambola kana mokilo na ebisi yo nakola luki yo zambale na ngai yo kamana mwana nga ndoki ya aji na yo zate luka aji na ajo yo mwana muke obandi kotula vambo nayebi so yo ngala kosala mabe nayebi yo moko na bibala moyibi nyama famille pauvre babola
wapi ye na finga ye yo wapi ye okomona ngana kola kino mabe na mobile na gate oyi place ba nanga na yete yo na koboma yo ase mi bota na émission na loki yo na sanga lote bota na émission zo se mo bota no kiyo mala ngwa bi parce que bana mbali yana te oyi place ba nanga na yete ndoki bana ka chebo ya azoko mbaya génération etula mwana etula bana ka chebo yoka atuli etula Yebisanga nani okutosikira mba meza katina ya bana ozokotela mba babana yo tata mukola ba koko boy okaba ninga kamani ya bana yo ezalaka yebisanga nani loba nani na yo na samwe na balabala likona yo tata mukola ba koko olinga bana mike okata solite ngati mama mbabwe na bambana na class eza normal papa batu bazoya ozokota kobenga bana batu soki baye obazobebisa belinda soki bakoma basi na yo kindokite yebisanga lelo kindokite yebisangani yo lelo kolobangani okolobangani lelo na sambwe ngala sambwe na kartio nzambe na kutela nkamo na sambwe motela kapaka tatato azandoki na ebisiyo ozandoki olinga bomangai yo yekipo bomangai oyekipo bomangai okolobangani okokosangani nde atenya yebisanga okosangani soni ndenge kangiyo okosangani tana soni kangiyo tana ndenge soni kangiyo boya ndoke tata alingi bana mike ozote mama nte ndengeni ozote onembinga lelo ngala komi mabe olinga soko kipenga te poso linga bana mike ndoki tana binga batakrache boya mweko yoka mweko kandokyo lobat okomi baba loba eni ase nalobi ase na boy okosa ngai sute kosa okangina ngai okosa ngai sute bizizi na gangi oyebi kombo nanga na gangi oyebi teke kombo na sotu za la kana signification tata ntoki anga bakamade bana kombo na ngai Benazo oyebi yango Benavo ngenge sangango ongoy sangango ntoki et puis bon basala basala tata boy yo boy comment kindoki tango uzokoka lisusu makambo na ndako te zizi nakobengana yo oyebi kesa oyebi kesa mpona yo nakoyi makambo boye nga nasala ko deja ngametembolaka nayo ntoki ngametembolaka nayo ntoki mobali ozotalanga lisusu talanga boye batakashe boya ndoki kende komata zwa ba chaîne nyonso ya Congo loba comme ça ça weekend même loba ba na Kivu kende olingi bakamane bana yo wana class ok soni ale kende yo sa préféré bana kaje na sambwe nikolo yo ndoki bakoyeba nakopanda sango partout ndoki ozandoki opanzi nanu sango te ozandoki ngoboma ngai ozandoki oyo yo sala kindoki oyebi yango te nasaini bana nanga obebisi na nini yo kanti kindoki zaka ko bana nanga obebisi natambola kala bango bana nanga nyoso mibale bazwisemi eza kindoki soni boya soni osambwe nikozana oyebanga nodesa osambwe ngamuto liboso okomisinga bambanda nga bana classe na age oyo yebaka makambo ozosala kokanga un jour ezalaka te na sambwe na quartier oyo nga na sambwe mwene te moiso eza te likolo na yo osambwisi ngai na si valeur likolo na yo oyo kokosa ngo kokanga okosa kokengela nga bebisi bana siko ngala yo nakobebisa bana yebisa ngai ngala nakobebisa bana yebisa ngai ngala nakobebisa bana oza ndoki tata ndoki atakache bakota ndoki oza ndoki olingi oboma ngai naza mpe moto liboso te na olingi oboma ngai oza moto liboso oza ndoki oza moto liboso tia monoko ndenge otiaka omoni soni ekangi yo tia monoko ti tia monoko ozokoka okomi baba zizi ozokata soni te yo mokolo boye yo moto tindaki nga makambo natinda yo nga nake tinda yo koko boye natambolaka na yo oui mais c'est parce que comportement non ndako natani yani comportement ni yo ninga za ndenge ni yebisango ninga za ndenge ni basaka mba ndenge ni
bazaka ndenge nini il fallait tout avant natuna yo soka ebe natuna po anika koya kobalanga obalanga mpona nini obalanga mpona nini boya endoki obalanga mpona nini obalanga mpona nini so se comportement be fakotikala vananga obalanga mponi obalanga banena banana nini naya libala pasi ye boya bato bamwaka ndako eloko eza te na souffre nzambelanga ndoke mobali azolinga bana mike bakamade bana classe ezalaka te yo kokota prison oyo asali ezalaka te bayebisinga kamana ba Stéphane ko yebisanga bamonaka yo okoloba nini Zoa ba chaîne nyonso ya Congo. Nakokende. Zoa ba chaîne nyonso. Nakokende. Nakokende ba chaîne nyonso. Baye ba tena. Nakokende. Ndoke mobali loke ba chaîne nyonso. Lobasi okomi ba okoyeba nga lelo nsama motango na kolanda yo nakosambusa baba mobima peso soki na komera nasamba mpona tata o me yebaka tiaka mutu na yo bana wana nakokenda bandako na otokutana nga na bango nayebisi nakolukisa bango nakolukisa bango na yo kyako kamana ba mutayisinga na uti kuna mwasi na yo olingia mwana mke mwana wana azana acha mwana ngabenda mankinga respect ngai zizini kona yo kabaka tata oyo me yebaka yo na mwana na kolukise partout onga ko sala mwana wana yo ndo ko memanga na ebisi okone na ngambo na vandani na keneli nko oyi ndo changa malales yo menga lalaka otungisa ngo changa malales ko abana yo so ngeka ninga yo ngabana baninga pona ni na la libre poni babaka nga poni fako so ngisa ngapa biso fako so ngisa ngai poni so ngisa ngate ozo ngisa ngate pona ni fako so ngisa ngai ozandoki na ebisi ona ko sala okomona nzala mo mabeto ona ndulando boya ndoki ndoka tata te mambo sani bundo omene poli opoli so nikangio Sonia tata Sonia sanyo osamwe okomona meko bimba omandina kona ndawo Sonia tata ndoki tata bishi yo penza yo ndengo sane banino ndenge ni yo vumo kwa mwasa papa ya biso wata na son te bena ajwa yo bibishi yo kasi makambo osale ko yebana te nyoso se bana bimi poisa ndeze betina ndoko na biso epanzani mwana mukeki ndumba na mbala tata mbandengo na okinduma ngosela bana bino te o même bela jeune ya ba jeune garçon te ka papa abiso na le bana yo o moni na kasina ba camarade malamu nzoka ba bampuru bozo lenga bozo fula boya hôtel nga bokosa boya hôtel nga nzoka bokela papa abiso misu ndumba mukroko bula yo kasi pena yo kokana mama biso bakoso mama biso babimisa bazyo bakoti suna kata ndako wana yo ko seksanga ite ponde ça na comme l'esprit mabe na yebisa oki na comme l'esprit mabe na ko sala mabe ko seksanga ite na le bana yo na le bana yo na kamsona ni ya kokotali yo be yo ndongo satala tala penza yo alandini yo ndo fola kiye tumba oseka ko seka mtako na velo te o mondango suki osuki te okosambwa na osambwe bien te mama biso kobima te libala ane ekokontinue me ya yo osambwe na oyebisa yo ya nini yango mpenza yo olobala ngai okamsanga nani yo ebango osalini yo basaka koyebana te olandaki nini bambongo na ye te tala mwana moke boye na ajwa ngai baninga na ngai okomi na tata na biso na yo kokebisanga te mpona kosala mabe nakotelema sala nabango na nini yango munene ya bato mibale olandaki nini yo yakasika yebana te nayebi bakamarade mabe bandumba boluka te sika osaki ndumba te boyaka na tata na biso ozoseka ya soni nakoloba na yo te olandaki nisobaki kozala mibala bien mpo yo kolanda tata ya biso mibala onga namonaka papambana otambola basakotina bapesa $10 biso bandolanda ba $100 te mutu anzala ya pasi obimaki na ye kikamade si bandolo kamade kufi nanatina na ote na okolia pa bino te oki tokabwana bandalo nakondasa sukamade na ote oki papa na biso yo kasenga na obungango nga na oyebango te abibishi boni boyoko boni oliko kosanga nani nani nyango nanga ni soni nde soni nga
kaka mimi yoka singa na ebiote. Mibali o benga biso basanga tinana. Bazana eloko te. Oyo ka seksanga ite. Toi bien. Olandi mbonga papa biso. Olandi bale pa pamba na okato monaka. Basanga tambonga so biso masanga to tokenda na staff. Olanda mukoko bango. Tala pona bino. Olandi misunya baliaka ate. Okasi baya ko kotondo ka tasamba. Ndumba. Bakangela ndako ya de kusoka. Ozange sika. Ozange sika to kala yo. Apola netoko. Nebisio. Papa nanga. Hey. Boko telenga na boko sambwa. Bana bako tuna wapi papa. Ya nuri zangi kampona bibisa. Santi bena papa bena zo mwa na te mama olo ni lote. Mama. Mama vraiment yo luka solution te pona papa ovandi noka vraiment zo mona te lobele lote. Ambule kole kangai na kobondela yo. Ulingo ekokende na mocholi ya moninga. Atako na koma boye. Papa, tukotisanga. Yo sundolanga na bana. Bana bakotuna wapi papa. Ea norizange kampona bibisa. Yo koma mompeye na bakolo misiri. Yo kota libala na nakwa molini. Kanga bamba na bana kela singana ba respect na nzoto na ngai mama ya bana kozala lisusu te ngai kashala ya nse Bonjour madame. Allez, ça va ici? Oui, ça va. Alors maman, vous avez une nouveauté?
toza na nouveauté belé awa ka ba nouveauté na nouveauté. Naza na confiance. Nayebaki ke na Paris Nord. Et kozanga tena lingi chérie na ngalata. Bon ma pepe. Bijou. Non na chouette, on est comme bandati, vertige. Oui, une surprise à l'Ivoso. Regarde un peu. Tu n'as pas fait attention. Ouais, j'ai fait attention, je vis Ezalia à Omen Rosa Gamoa. Non, oui, c'est raté. Mais c'est très joli. Maman, fais comme ça, je choisis. Cherche un petit cadeau. Il y a bien, il y a bien. Maman. Papa, ça c'est bon. Je t'avais dit. BP. Boma Pepe, Benganga BP. Boma Pepe. BP. Attends, je vois. Chérie, tu as dit ici c'est chez ton ami. Comment il s'appelle encore? Oui. Nous sommes sur Victoire. 33. Moutounions. En tout cas, à Wakaka. Chez Damien. Paris Nord. Naïbaki awa. Au moins, il y a une place nyonso na memio parce que awa fin. Obi qui nous en a choisi, chérie. Maman. Mais chez Damien, il y a tout. Mais Obi qui nous en a choisi. Chez Damien ici, donc il y a tout, hein. Obi qui maman, pourquoi que aider ngate penana pour na mort na kata ba kitoko. Pour nyonso ezaka kitoko. Ah, les à Paris Nord, ah, biloko nyonso ezali. Ceux qui opposent ni bagage non la poto, sont comme la Paris Nord nyonso ezali. Toza na ba body. Ah oui. Ba body yango. Ah oui. Hey, ma chérie. Pardon. Ça, moi je t'en propose. Ça c'est joli. Ah, c'est frappant, c'est très beau. Encore na ndenge ya teinture na yo. Ça me va. Maman, est-ce que eloko on a besoin d'un mususu? Ezali. Ok, bon gardez les bien. Je reviendrai besoin. Ok? Bon gardez les bien. Regarde comme je suis belle. Maman. Je me le disais, je n'avais pas tort de faire ces choix. Non, si à la tête, à la tête, à la tête. Au but. Joli. Oui, que Nazobanga, t'es longola. Naboy. T'es au Zulanga Bambanda. Naboyanga. Il a moyen que ça va te bêler, maman. Unique pour Nanga. Juste pour toi. Ok. Tu peux t'en donner ça. D'accord. Très bon. Joli. Maman, vu ça la Paris Nord, car kitoko na kitoko. Yasi kaka yasi. Vous avez raison. Mikolo na bisio. Ah meminga kola tanga nyos na Paris Nord. Kobanga te chez Damien. Chez Damien. Kaka Victoire 33. Comme ça emballer. Maman, emballer les bisous moi. Okindenge lobby chez Damien kaka. Oui, car bongo pas. Ce que mon nié bobanga te hein. Paris Nord car. Bon pessi Tango boya. Bobengi. Naye. Ok. Toute la période on a bien passé pas toi. Je me souviens. Mapeni na sali ndingo mwana na pasi na motema akipanga lisuti ilo ninga na sali mapeni na sali na soyeba te nayeba ezalika mamba bana esesilaki nango osupelo netindeke nelinga libanda esemeki kimeza te ndezomona ngai banda na ye libala kaka kolela na kolela siko mokomosu na yo okufa baba mpona mobali ondela ngai esemeki ayokelaka yo tonga so nakufi na oboko ele bana ndenge na okoka te mpe nazala na mpasi na motema C'est mec, calme-toi. Zana Kilia.
nazo regretter mingi na comportement ya vie akoko agir boete eza bolingo te elo bazosala nasali nyonso semeki ni oyo ogelanga te yo moto osola na ye bien osola na ye semeki motema esanga mpasi ne t'en fais pas nazonga ndako sikoyo te nakozela ye ti akoya comme ça na oloba na ye et sois sûr que so nalobi na ye akoyoka parce que naloba na ye makambo mosusu mais façon nalobele lelo soki vi ayoki te vraiment ezala pasi mingi mais je sais qu'il va me comprendre et puis akochanger c'est pas important de pleurer ezala calme je suis là nakozela ye mais c'est mec écoute yoka c'est non c'est mec ça va ne pleure pas yoka ça va aller non non essaye calme-toi tu as besoin de te sentir aimé on a pour sa tendresse affection vas-y écoute regarde-moi pourquoi tu vas rouler la tête maman non fais un effort hein ça va calme alors tu dois te reposer ok hein bossana makambo nyonso laisse-moi t'accompagner dans ta chambre comme ça là sois calme yo là et moi je vais attendre jusqu'à ce qu'il soit rentré promets hein ton maman c'est mec hein toke natiki ulali ngana rozela e awa ti akoya hein c'est vrai toke kasima natika yo comme ça là je peux peut-être rester là en train de te surveiller Steph Assosa au plaisir, Olivier Moukoko,
nazokola kati motema ndeko nalinga bomona kwa bana engai semeki simana kati motema pasi motema pasi semeki simba awa na kati usa pasi yo simanga semeki tianga na maya tianga na maya pasi nazoka pasi engai semeki tiapela maya pasi stoma engai semeki pasi pasi engai angana kufa kwa bana engai semeki nazoka pasi makasi nzambe sikupi yaluza tena usuka ati nzambe motema motema estoma pasi inakufa pasi zokukaki semeki ata na shimbo naozopongi te pasi Ça ne va pas. Comment vous ça marambobo? 2 jours à ce moment là, place Zaza, n'a pas besoin de se soucier à ta gueule, à dire que moi c'est l'endam. Ça va, c'est mec, tu finalement, on ne va pas rester ici, tu sais bien. Tu Natiko. Toi, tu as 17 ans, moi j'ai 21. Non, papa. Oh, comment on appelle ça que vous avez papa? Et qui m'a mis ça? Non, pas tête. Digoni. Moi, c'est Pépé. Boma Pépé. Boma Pépé. Pelingi comment on dit? Ah, bébé! Il y a beaucoup de salanga. Oh, mais tant que nous avons pensé que ça va. Ça va. Oui, oui, et le monde en a eu ça. Dans les missions, on a eu à côté. Il y a un côté. Tu continues au côté de l'année, tu es au côté de l'année. Hey, je suis au côté de la classe. Puis en plus, il y a un camarade de moi. Les camarades de moi, les camarades de moi, et Koufi. Sikoyo, il faut mettre en place à respecter, il faut se faire respecter Mamaleki. Mamaleki, tu as un psychose ou un siringa, tu as un Tala. Vina yo,
il faut Zwango à place. C'est-à-dire quoi? Tango yo okutani boye na boma pépin. Tout est assuré. Le baka boy. Oui, bien premier vue. Jour wanakak. Même temps on a mon zizi na santa ka bon hôtel. Si moi mais pas cause. Au Saint-Denis. Coup de foudre. Diola t'as bien. Kola t'as bien on a tout le bilan moi soutenir la copain là. Touche à plus. Il me ça la nyonso so bilanga bilamba. Tindelanga bambongo. Kotandelanga ba kombo pamba wana te. Ezali kamotanga ba kombo pamba te. Comme ta sala mais on attend comme on a. So qui sko yo lingo za place na il faut ça plus que Adi tikilanga ba kombo la. Na ina ibsul kamo kwa. Oyi binzamba sala yo bien. Oyo za nango. Oyi bi on dirait que Nzambe alalaga na pongi. Après la muga le bien. Comment on a salité donc il met lié na vision aïe au salayo aux afflatés na boyozo flaté ngama bali na bala pena botana koma kolanda yo sima boye ndima tena langwe c'est la vérité rien que la vérité na même dire ma gêne ah ni d'accord pardon chérie bandela lisse sous j'étais encore un peu balolanga yebilo kwa katia libumu Ngas ko la yembela yo na max. Oui oui vous sous ces allées. Naïb c'est que nous avons 21 ans. Le sigo cimetière nanga et poussani musique. Yo kana yembela yo. Tala ba cimetière nanga poussani musique nanga pona bolingo yo pesi ngai. Tala soki na ngai pembe komiko ina moko banda o décider yo linga. Oza bela fête là, nous me fali était pas. 2 jours na kenda côté. 2 jours wa bon. Ça fera 1 semaine na okende sous kanayo. Ah boy, moi ça ko bomba yo. Azate mikolo. Ya, bala de kiwa. Kayo. Zela to ko mona ndeko. Bola musani elodi na mpongi. Abele mako kamela elelo mwana mobali. Na mongongo ya mpokwa bolingo inzela molai batombolaka nango mosapi te yango yali te mungwa na bile omeki ekangi elodi nabeteli yo libako mi amore mwana ya mama ngalokola yo ndeko ndenge moko motema liziba malowa mosala se kokolisa amore bolingo makile kotambolanga na nzoto mpe bolingo ekoyengayenga na motema ekokamonaka na moto kaka na liwa nakufi nano te likana meka lape nayeba sukali ya bolingo kopanza mutu eloko te tobina te tu sais quoi nga nalinga komona ozobina comme ça j'étais content. Non, mon arrêté dans la classe. Ma contempler. Non, quand est-ce que nous tiens un bon sur la bille. Oh, et tu es là. Linda, Linda. Obali Castro. Oyebi kobina. Pardon, la terre. C'est mieux. C'est mieux. Pour faire le salon, aux hommes, quand vous avez la calme, on a un petit peu de chambola. C'est toi qui m'as demandé de rester ici. Et puis, s'il s'est passé d'autres choses, c'est toi qui as provoqué tout. Vous en gâtez, il n'avait pas la mauvaise intention.
lelo nini elinga nzambe na ngelo ni elingai te pardon la bima pardon soki enfant no ekokuta boye en tout cas yo atakutu ngam na sala ibongo ma okoki kokalma ngo te bima pardon nzambe na ngai vraiment kindoki te vraiment nzambe lokoni elinga pardon la te bima pardon bima ngaso yeno ya ezaki te nzambe na ngai pardon kini komilete ya na salo mpe ke baba na ngai baza salo lete te na kulo pardon te bima pardon tala toyebi ke likambo oyo ko nayoka mwa ta pa motu te esukelaka ngano ndenge esuki biso mai na chambre mokono koyoka ngo pa motu na osalo mabe nyonso tozalaka ngai na yo etikali basouvenir nayembi yango na nzembo ekwelelinga ekutu kake beti na motema mepo nini ekomi boye okokenda mpe okobosana me tala nano mokesima moninga me soki ntango etani o mama otalaka ndenge kana koya esika topesana lilakanga na yo ma petite Zizi soki nakanisi ndenge tobandaka Zizi Zizi nani asala yo mwana oyo namona ye napesa ye ata merci na likambo asalelanga o Zizi nanga Zizi ya motema nanga mama opesi nga mibale esali ngai esengo bolingo kati na Zizi oyebi se nayebaka ke oza boye en tout cas facture bapesanga na nga na double yango même par 5 Zizi non mama apesa na so mosusu oyebi la grande surprise tala na kati biloko ya mikolo oyo oza nango te na nzela oza te eza nini yango chéri mama na ngai nalingi otikala kotala yango nga naza te po ntango nakoya namonaka émotion nangi natala ndenge okozala allez à tout à l'heure chéri Mami, Amélie n'a pas de temps. Pour que ce soit un homme, il n'a pas de bien. Ah, Nzambe na ngai. Belinda. Maman. Maman, je vais t'arrêter. Maman. Il y a du tout mon casse, hein? Non, mais comment on a? Mais là. Maman, nga Belinda. Obi ke una kanti so tonto eba je wono no to boti bi no te tete no ndo so biza no na mitaze. Calma. Belinda. Oi bondi na ote pardon. Oi ça pour na biso. Tikolo ba. Nzambe. Oi biso ba jeune buitalaka. Belinda. Omoni ke lambo na exacte obi ke loko na mona okapa bato mibale. Hélène Flo na li makaya.
Oh, ne len fleur avant que loin de la mon arène lambo nzambi. Maman bi qui est bien ma casse. C'est ça vraiment unique vraiment. Mais attends yo là t'es ça ka ya yote. Quoi? Oh ya biso ba gel talaka. Yo bi ya to ma casse. Yo papa no melinina. Ali Mulingo papa bino o ala kisina siko yebanda ka. Ona no to boti bino te. Yesolo. Ono yanga bakado bwe. Siko to mwa izinga na ndaka chenga na ndaka libala ezaka lisute. Ni nzambi na ngai. Ila mbona mbike ngoko ba fit. Bakanga bweke mama. Wapi yo mona chérie. Mbini. Na mona ngovo mila. Yango kaka. Ziz. Oh maman. Donc c'est comme si Naïeb ça qu'il sait qu'il fallait faire après. J'ai fait sa bise. J'ai reçu bien de mots vraiment. Naïeb ici yo. Nathalie. Le de na luki na moni te na bi fana sala plaisir pa yo wanga wa motema ezalinde zizi. Zizi nanga. Zizi nanga. Merci. Dis ça c'est pour nous hein. Hein? Ezo ya yote. Ah parce que tango to bandaka bino bozalaka te. Moi wapi. Et puis c'est que tozalaki ba égoïste bolinga ki ko yate. Ah mais oui. Papa nga boluki la ngai. Ya boya. Papa. Zua na mama te hein. Papa siwati. Zua na mama te. Ya mama, ya mwana, ya mwana. Yo tanga no classe. So si tu me poses. Allez chérie, tu viens avec moi. Allez. Comment on a la nouveauté? Maman, mon côté, tu as la forme, pardon. Oh non, là, tu as monté ma moto. ozolia wa bibishi nga pe msu na kokenda sombi na nga ngo msu to kolata na biso taka yo za copine na ngai esa na mpelo te ya Joël boni mapasa tina bilamba oye beske uti lambo talaka ba forme nango oeza cadeau bakado ngo pe utabanze ya malamu ya bakado msizaka na empoisonné yo gulaka mabe te ezake zo gule mabete omoninga nalingane tozaka na bino ko bozaka exemple nanga oyebi ya tozaka na meda mukuna Cécilia Sarkozy moi fia na tinda kenda poto comportement zaka nango ba ono sinimbambe ba vie pambani ba félicitaka yo pe na ngaka bino pe bolanda biti de ana bo mona tende to tambola na bino ngazaka différente na bino msu za ba cadeau papa bango asombeli yo gulaka mabe pour nini s'il vous plaît mes copines ça vient tout droit chez un être cher à moi mon cœur mon thème ngai akata pesinge lambelle oyo ezaka moko ezanga lipasa ezanga ndoi mundela salango moko mpona ngai pardon zuwa te ezanga ndoi Mama mapasa kenele, mama mapasa. Na takola kina kia mama. Mama so zakatanga au Seigneur, ça vaut le coup. Makambo wenda sérieux. Donc penza ko siko penza to confirmer penza nga penza na confirmer wona penza mbanda na yo bilamba ndenge moko obi ke za sérieux mais bilamba ndenge moko bakol ndenge moko mayaka baos balati mayaka en tout cas marché client pour les ça va faire penza mama et où tu peux aller marché client pour penza bilamba da ya nini makaya na ba Jackie Konde bateka kama mama ngai mama bete biso tangwa awo eza unique ndela sanga kulanga oh Seigneur mama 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 oh mama
Bibi, je suis à moi. On peut que nous mettons le temps où ils ont ma copine. Ma chère client. C'est ça, ma copine. Elle va faire rien. Maman, pardon, Seigneur. Oh, ça va bonne ma copine. Oh, ma copine. Ah, vous savez. Ah, maman m'a pas et la main dans un doyi. Fote ya mbanda te ofoki ya komelesa atekeli biso elamba ndenge moko bampangie oyoyo komelesa ye kwaluka na ye sembongo ngai na mbanda tokokani ye omama oh mama nini pourquoi sauter avec son bébé pour aller nyango mama mon papa me sali oh il est mort moi pas sur la famille on va la doula qui paye moi pas sur la paix maman pas sur la tête maman on dit nyango pour venir nous on va moi au côté là ba nyango maman na ba la classe ça na ngai oh maman na ba c'est vrai enfants de Dieu disent vive le roi, vive le roi, que tous ceux qui respirent le disent vive le roi, vive le roi, que tous les enfants de Dieu le disent vive le roi, vive le roi, que tous ceux qui respirent le disent vive le roi, vive le roi. C'est la terre, Malikia Midini. Oh, toi, plus grande beauté, toi, la beauté parfaite. Gloire à toi, El Shaddai, sur toute la terre. Gloire à toi dans l'univers, créé par ta parole. Gloire à toi dans l'univers. Gloire à toi, tout-puissant, Seigneur de tout.
ce qui vit. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi. Grand frère n'a pas texto m'envoyé, n'a pas téléphone, n'a pas à la maison, SM Business. Je connais déjà la plutôt des mamans, hein? Au secrétaire à soulager. Le téléphone, il y a un peu qui n'a pas présenté. Nous sommes canons pour un peu marqué que la vraie chérie. Oh, c'est vrai, hein? T'es oblé. Oblé, c'est vrai. On est comme moi. Hein? Toujours bien. C'est pas merci vraiment. C'est pas ma casse. Vous avez un problème avec l'enfant dans la porte. Le téléphone, il y a un téléphone. Ou bien, on va le téléphone et coufi. Donc, Banakin, Bana Brazzaville. Bino mota boso mona famo zo comprendre mais non c'est un bagarre de passer la masolo. Pour Simon Mbidi donc très fort. Donc awa j'ai été blagué, posé. Omitungisa maka mingi. Batine na toujours ya ngwanzo. Oya boy na boy te. Donc apena donc masolo vraiment ya Suisse. Donc oli momo na vraiment donc bloc à Suisse, oye pas Simon Mbidi. Musika te boko mitungisa ma nakende soki wapi te nakamata ba avion. Kokende pa ite. Oyo donc awa chez Simon Mbidi. Et ça, musika te asosa numéro 13 Kingabwa Yolo 5 sur 5. Donc comme tout ça matin, boko zo ba chomba frère talaka. Bon mon va prêt bien off ma septième bagarre étage à suka boye bila c'est Simon Mbidi Freddy Kabosa kibisa. Le président Malik Touré. Boutique exotique. Soleil d'Afrique. Celui qui a marolé na bisoté. Donc na ba mal pe tozo tinda. Exo grâce à Dieu chez Maman Élysée. Soleil d'Afrique. Une grande boutique exotique à Evry Courcouronne. Comme tu ça matin pour na ba kilo na bino donc Exo Soleil d'Afrique donc ezali pour na aider population libota. Le président Malik Touré. Boutique exotique. Soleil d'Afrique. Exo grâce à Dieu chez Maman Élysée. Et donc on a bien na Evry fongwami pour na ba fête na bino donc bomi tungisa te ko. Soleil d'Afrique. Une grande boutique exotique à Evry Courcouronne, au 34 allée des Champs-Élysées, à côté de la gare d'Evry Courcouronne. Téléphone 01 60 78 59 35. L'arrivage de produits frais en provenance de Kinshasa. Donc on a bino ya sika ngo na Evry et fungwami donc agence à Makasi. Donc comme tu me pour na kilo na yo donc enlèvement fêlé donc tu as banda kotokoya au monteur au mala munene nini donc tozo komana donc ko bangelo côté agence na bino ya Evry Courcouronne yango donc enlèvement fêlé donc à tous en province aux wapi en Allemagne au wapi donc ko bangelo côté enlèvement au fêlé pour na bana mboka enlèvement au fêlé Elengize biso. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Ah. Oh, Yesu nangai. Mama na yo. Amen.
Caïn et Abel. On a nini zambe mokile salama boye. On a nini zambe mokile donda na bakaina. Otona kolinga kolinga ngaite vraiment. Alelanga likako. Asali nanga elote. Johnny Konzombi Badariel. Manouka, nous Patrice Bianco. Général Dengue, colonel Bakara. Papa Wimba, Ogi Banga. Chibepiana, Huirason. Blaise Moula, Adolphe Dominguez. Simonda Omar, équipe d'Ignami. Oh lo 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 la. Brigitte Kiambi et Julien Kassongo. Bob Makarangi, Claude Katini. Confions-le, Bide. Ricky des Palois, José Malongui. Bienvenue à Rafat, Dani Kotoko. Chardel Mansanga, Major.